Papa Wemba yoyo papa bakale kuba eh 100% star et vieux Mzee Mwalimu elombe mobali ye. Solo la vérité. Bon, na raisonnaka nanu un carrière na ye parce que ye mona azalaki grand star. Na regretter nanu carrière ya vie esilaki te, mpo soki akufaki te, lelo tongo toyeba te nini su vie Bokul alingaki asala mpona bafanatike na ye ya monde entier. Lelo na raisonnaka mingi yango wana. Solo la vérité. Carrière na nga mpe tozala na bacontre ebele après Côte d'Ivoire, fa tokeba États-Unis. Na ndenge mpe makambo nyonso ekweya boye, donc na regretter makambo. Solo la vérité. Luyembula, luyembula, luyembule, luyembula pasi na toma mwana yambula, luyembula, luyembule, luyembula pasi na toma desekolie bisikiti kadila yoyo. Solo la vérité. Mama lembele amodiamodenkila mama luyeka yeke oyankila mogroso mama luyeka yeke ayeka mansangu nyeka nyeke oya mama luyeke. Solo la vérité. 1, 2, 3, benda banyonyo eh. Sala trop ngai bisikiti. Chéri mogretana makangwa mama baza kopekisa azoyoka te o chéri mon ami, bakolela, bakolela, bakolela kiarie, bakolela, bakolela. Solo la vérité. Et des Moi, j'ai collègues beaucoup aussi. De carrières en animation au Congo. Ce que je dis souvent chaque jour, que l'animation au Congo est à kokufa. Olobi. L'animation au Congo, soit on donne chez le DJ, bah soit ba DJ nde ezalaka Comment mwa ozwa ba place? Ambiance. Solo la vérité. Totika ba G. On dit la vérité. Donc, animation ezalaki époque na bino. Série na biso. Otali ba Bill Clinton. Makitage. Sengo kudi bende. Aye pena. Ngelo mama mpuzu mwami ngalanga nzimbu ekwama. Kule kinzasa emana lelu. Mpamba pamba lukumponde. Wana. Solo la vérité. Petit, faut pas travailler toza te mpo tolobaka kaka, tondimaka kaka. Soki omoni bacri eza bien te, luka ya mwa kala mpe so bacri. Solo la vérité. So animation eza bora liseki te. Donc ekufi. Animation eza lokola nzembo, petit na nga. Créer cri, sala message, moto ayokaka neti bacri mosusu nabwaki na générique na biso. Ya Ya Wenge Wenge Référence. Référence pa Manda Chante. Solo la vérité. Mama basi mosusu bazali kobala te, wololo wololo wololo, olingi ye na ntongo na midi boboyani, wololo wolo, sokotuni ye koyebiso ezalaki libala contrat o amayanga lele Cédrik Ngindo ayanga lele. Solo la vérité. Message nyonso ozobuka na animation eza komona so baklia pambamba teka. Basi mobimba ye basimbindi ye boye, bazongisi ye boye na suka nango bêtise. Vraiment toboyi. Solo la vérité. Puis nakoma na boule mona okóma na bapeti na nga basécurité, baanimateur. Oh. Soki oza na leader moko bokendaka bapoto felo tobinise te, nga mo nabengi leader zwa peti oyo mona asala ekole na nga des école nana babana bana basisa ntiki baza. Solo la vérité. Mpo namoni mpe ere mo baanimateur mosusu bakokosa baleader. Oh. Poto ebele kaka, poto ebele, ma animation ekangaka bana luketu. Wana na orchestre ya Congo. Na baorchestre na biso ya mboka oyo. Solo la vérité. Sebene kobanda sikoyo esili, tokopana biso te ogénérique ya sika. Eshokaka yo, hein? Ça me fait mal parce que les gars ne travaillent plus, les animateurs sont devenus Solo la vérité. Awa na kati ya Wenge Référence ya Kumu Manda, naye lokola invité te, naye lokola effectif ya bamusicien ya Manda. Donc travailleur ya Wenge Référence. Travailleur ya Manda Chantier. Solo la vérité. Eza image oyo nazwa pa Papa Wemba. Papa Wemba ntango azobeta na baorchestre ya Viva selimo mpe Papa Wemba aboma orchestre, atikela orchestre, akenda okota wapi? Epa vie na biso Tabu Ley. C'est la vie. Solo la vérité. Solo nayepa vie na nga Manda mpona protéger kombo na nga ekobeba te na baconcert ya pampamba na basima ndako oyo bosalaka baorchestre tetetete. Solo la vérité. Ferre ayedanga mpe na ndenge na nga moya nabetela bino makambo oyo ayedelanga eza te. Mbongo ngai nazwaka pa Ferre esungaka na bamakambo moko boye, nazala nango difficulté. Nakoloba te, ye moko Ferre Gola so atala émission oyo azoyebake biski ya mbongo napesaki place tel, place tel. Solo la vérité. Toyebi Nga nde te. mpena kaseri wana nazotambola taka 2003 na kara 7000 $. Na banda lupango ya 10 000 balles. Donc lelo eza lokola bavaleur ba jeep ba 50 000, ba 60. Mais yo préférera mutuka ke lupango? Écoutez, wana ba vie privée, tobeta yango te, tona bafamille na biso. Solo la vérité. Seri wana misu batambola na ba petit na ndeko na ngai na bato bakombo te, atambola RAV 4. Walala, nayebi koloba vérité nani? Mon collègue, c'est Léo. Solo la vérité. Ero Fally Ipupa, c'est mon frère. Ana 190 ya sika. Wana yo Opel Tigra 7000. Wana yo 7000, Opel Tigra 7000. Wana Ferre atambola kani? Solo la vérité. Nzambe asali ngai na bwake na générique ya mwande beno kisalulu sosa tukwizani tukine beno kisalulu sosa tukwizani tukina. Solo la vérité. Président Manda Chante azongisi susu kivie lwambo na kati, papa Lando azwi fanfare. Pepepere pepepere amama kitsone révérence misiki tutabula misiki mia sagesse. Solo la vérité chante enfant. Toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne. Avec Miguel Niemba, tout se donne. Bonjour, bonsoir, soyez les bienvenus partout au monde. Boza ebele na émission na bino 100% Star oyo ezalaka présenté par Dieu Merci Mbadinga. Nde tolobaka, actualité faire obligeaka biso tozalaka wana. Soki message ya kopesa eza, bomonaka équipe mobimba rédactionnelle et technique tozalaka mpona kotransmettre message na temps réel. C'est comme si boza na baendroit oyo information e se dérouler. To remercier équipe rédactionnelle et technique, grâce na bango e boza servi, na bapartenaire oyo lelo bacomprendre ke il faut mosala esalamaka na bacondition ya bien. Merci na coordination, la Migeniema Papa Songi Songi, merci à toi pour cette opportunité. Nous remercions mon ami, notre cordon, lui c'est Guilain depuis Paris. Merci à toi. Et si vous voyez cette image, vous dites merci à lui à Montréal, le plus beau de la République. Lui, c'est Darcel. Avec lui, et nous avons de très belles images. Merci à toi d'être avec nous. Nous remercions notre sponsor officiel de l'émission 100% Star. Lui, c'est les FIFA, les vieux Jintana, le plus beau du diaspora. Merci à toi, mon vieux Jintana, d'être avec nous. Le producteur, le seul producteur qui est na Congo, oyo lelo azotia mbongo na ye, azosala mosala mpona peuple congolais, zwa baqualité ya baclip ya bien, bastudio ya classe. Et vous voyez Mama Mbiliabe, album Kana oyo ezobima kala mingi tawa, oyo eza produit ya FIFA, le vieux Jean Tsana, le plus beau du diaspora. Merci à toi. Et nous remercions mon vieux Bienvenu Bouissou de Switzerland, depuis Suisse, oyo azotala biso yaka na Dieu Merci Mbadzinga mon habillère. Mon vieux Bienvenu Bouissou de Switzerland, depuis Suisse, merci à toi. Et nous remercions Yannick Monzanga depuis Canada, oyo atika Dieu Merci Mbadinga tazara na biso. Merci à vous et à mon vieux parmi les prêtres. Il était prêtre, il est prêtre, il resterait toujours prêtre. Mon vieux Guilet Sakole des sandales mystérieux depuis Paris. Si nous sommes au même langage avec Montréal, Darcel, on voit notre invité, je viens de dire Biscuit des écoliers dans cette émission 100% Star à qui nous avons dit bonjour. Tata Nzambe asali ngai na bwake na générique ya mwande beno kisalulu sosa tukwizani tukine beno kisalulu sosa tukwizani tukina Rosette Mbingazo. Wana père na biso Papa Lando. Voilà. Tozongisi susu président Manda Chante azongisi susu kivie lwambo na kati, papa Lando azwi fanfare. Pepepere pepepere amama kitsone révérence misiki tutabula misiki mia sagesse ata Garin Kumbu Kasola nde Dauphin Kumbu Pasta Tiri Gabin Kumbu Fijola Nkumbu bayebi masolo nazoloba. Donc nga na minute oyo, bamonde entier botalanga pa ve na nga Manda Chante. Na Wenge mon référence. Président na Wenge référence. Ta sikoyo esprit ya viva na esprit ya Wenge esala sikoyo crush. Donc naza wana. Voilà, là vous avez compris, il était, il est, il resterait toujours. Bon, qui voit ezaka kamoto boyebaka et Biscuit des écoliers. Mais avant oya to banda non na sommaire nanga 10 ans ya Papa Wemba. Banda tika biso, Biscuit des écoliers za moto vanda na Papa Wemba. Tu avais fait combien de temps avec beaucoup? Plusieurs années. Fais seulement le calcul de début 1999, début 1999 99. Et fin 1999. Fin 1999. Donc tozokende na suka fin 1900 po tokota 2000 ans. Nakota kala. Donc toloba boye, dans le soki toloba otie boye. Papa maza vi, toyaka na viva ti lelo. Voilà. Po Donc, toyaka na 25, viva na 25 ans. 25 ans, ouais. Ebele, hein? Alors. Alors c'est ça quoi, ouais. Voilà, 10 ans na ye lelo, ntango otalaka papa ozalaka na ye, président oyo ozalaka na ye aza lisusu te, nde tovivaka na nature boye, eloko nini soki ovandi oraisonnaka Papa Wemba makasi, à part na monde ya musique? Bon, na raisonnaka nanu un carrière na ye, parce que ye mona azalaki grand star. Na regretter nanu carrière ya vie esilaki te, mpo soki akufaki te, lelo tongo toyeba te nini su vie Bokul alingaki asala mpona bafanatiques na ye ya monde entier. Lelo na raisonnaka mingi yango wana. Et puis carrière na nga mpe, toza na bacontre ebele après Côte d'Ivoire, fa tokeba États-Unis. Na ndenge mpe makambo nyonso ekoya boye, donc na regretter makambo, mais na regretter su te, parce que paix à son âme, c'est mon père, père spirituel ya ndule. Na raisonnaki na makambo na nga musique. Pas de souci, mais Nzambe place azali ayamba ye kaka na boboto, alimbisa masumu na ye. Bareke nanga ezalaka Azalaka mpe na bongo. Bamasumu ebele. Là je dis parce que nous tous au monde tozangi masumu te. Wana alobeli bongo. Lelo outi oloba wa molimo na ye mpe na kimia, Nzambe azali meme kotala chaque jour, kolala kolamuka na mboka Congo. Biso moto tozalaka nde na mokili, toloba molimo ya Papa Wemba epemia na kimia te. Ti lelo pierre tombale na ye esalamaka te. Ntango ozotala pierre tombale ya Papa Wemba na niveau ya Papa Wemba, aura oyo Papa Wemba azalaki nango, lelo na Côte d'Ivoire bazwa voix, même nkombo ya veni barendre hommage na Papa Wemba, oyo biso mo awa na Congo tosali yango te. Ntango otala caméra na biso en tant que mwana artistiquement ya Papa Wemba et congolais, qu'est ce que tu peux dire na bamélomane na la bonne musique, baoyo baza comme badonateur, et na gouvernement congolais, po Papa Wemba akoti mpe mbongo na ministère na biso awa? Ouais, eloko na koloba mingi eza ke ndenge tozalaka wana, Papa Wemba basala, l'État asala déjà avenue couloir Madiakoko. L'État déjà ti asala yango avenue Papa Wemba. Ntango bakochange peut-être bakombo, bakosala yango. Et puis en plus l'État aza déjà na masolo na mare Amazon. Je sali mama Amazon. L'État aza déjà na masolo na mare Amazon. À bientôt là bakosala déjà Pierre Tombale. Pierre Tombale ya Papa Wemba. Pour l'information, merci beaucoup. Ouais, parce que les 10 ans qui étaient passés là, vraiment mare Amazon azalaki vraiment, azalaki concordé na Papa Faci. Papa Faci ayaki même na terrain et puis Papa Faci atindaki baoyo ya ye, basololaki na mare Amazon. Vraiment se passaki calme. L'État maintenant asimbaki turo makambo ya Papa Wemba 10 ans na ye. Mais je pense que nde masolo nayokaki pa mare, donc à bientôt là pierre tombale, donc c'est ça. À bientôt la pierre tombale déjà. Tozwa information oyo bato ebele boyo se pose baquestion, bolobaka Papa Wemba babwakisa ye na gouvernement congolais, Papa Wemba pierre tombale. Boyoki awa Biscuit des Écolos aconfirme biso ke Papa Wemba bazosalela ye monument. Bapropos teni salanga son auteur et auteur yango eza Biscuit des Écolos oyo apie biso bapreuve. Et puis je sali awa esika tozali chez Dani Dende Village. Tobosani te héritier de trône aza. Héritier du trône. Kadika Dima. Ye moto asemi Kodia. Donc toza mpena awa place Wenge référence ezorépété awa nde chez village Dani Dende. C'est avenue ezalaka juste so comme na station. Mbenseke numéro 4, 4 si je trompe pas, numéro 4. Donc oyebaka vraiment, toyebaka, toyaka yaka et pas le boss. Donc juste quand comme station Ma Campagne, ozwi nzela Mbetseke, troisième parcelle à droite, okoma ku cimetière. Omona lupango mwa kitoko, okoti kaka wana, omona chaque mardi kuma na chante azalaka awa, eyaka Wenge référence. Mais tozonga lelo, lelo bato ebele nkombo baza nango na introduction awa. Nalingaki orendre hommage na bacri oyo ya yo, oyo lelo eningisa mokili. Bato baba ah, voi wana nde tokoki na ebandeli na boko oyo tokovandela, mpo yango mpena tokovanda ememi biso toluka yo. Mais zongisa biso nao na le passé na wana, bato baotala biso, bacri oyo, bacri lokola bakila mogroso, bacri oyo eningisa mokili. Papa Wemba yoyo, papa bakale kuba ye 100% star, evie muze mwalimu elombe mobali ye dedededede bombeng bongbodo bombeng bode bom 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 debe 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 luyembula luyembula luyembule luyembula pasi na toma mwana yambula luyembula luyembule luyembula pasi na toma desekolie bisikiti kadila yoyo Azor Mbongo de Washington. Yokani nazoloba Didier Zogbo 1 2 3 benda banyonyo. Sala trop ngai bisikiti. Cheri bogratana makangwa mama. Baza kopekisa azoyoka te o oh, cheri mon ami. Bakolela, bakolela, bakolela kiarie. Bakolela, bakolela, bakolela Jean-Pierre Tumbu. Bakolela kitokwe. Bakolela baforme wowo ya Pierre Ntsombo, l'honorable, le président de tous les députés national ya Pierre Ntsombo. Voilà. Ouais. Toyesu bakrize ebele, toyesu suna. Chéri, ya, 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 ya. Chéri mama na bane. Chéri, ya, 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 ya. Oyo ntuka mungusu ma bolobolo. Oya mama nalingaki yo malamu e. Yo bongoli no moleme. Nalingaki yo kintoko e. Obongoli. Eric Chako aya mama mona izankotwe. Je salue le boss Eric Chako. Job Security. Ya prêtre, je te salue. Lelo ntango bato Baklese ebele mpo soki nobwaka biloko ya kala eza ebele. Omoni ngai alobaki to rendre hommage na bacri na yo parce que oza ye mwana mama lembele amodiamodenkila maluyeka yeke oyakila mokrosoma maluyeka yeke ayeka mansangu nyeka nyeke oya mama luyeke basheri luyeka yeke o Hein? Garin Kumbu Gasola ne babi na la beauté Schengen. Voilà. Masala nga Aimé Boubé bosaki ya loso esilaka mokolo moko te. Aimé Boubé mon ami. Ya. Biscuit des écolos koyoko kobwaka boye voix ezali. Nga alingaka artiste omona osexprime yo oyemba na autotune te, oza nango inné. Maintenant, je vais m'en profiter pour dire aux gens. Voilà. Autotune ekoli lelo, so autotune, autotune. Hein? Autotune. Autotune ekoli lelo, eza nde sikoyo oyo babengaka avancement internet, vous dites ça. Voilà. Déjà internet ekoli. Autotune ebanda déjà na table mixeur. Oyo toza nango déjà to répéter. Voilà. Eza na autotune nango manuellement. Parce que la table à mixeur eza te question na ye mbala mona abimisi voix normale, non. Faut barégler yango. So batiki na bavoix mosusu ekobima lokola voix ya tono, ata na boyekila mogroso ndenge nini ekobima bien te. Alors faut basala autotune, bamesure yango, basala bason nde ebima yes, mais miso mosusu ebimaka yes. Yango mona yere moko ekomaka yes, aha. Yango mpe Yamoni kosala Papa ba Wemba. Balance. Yamoni Papa Wemba na président nanga Mandang chante nkumu so babeta ndule CD. Donc oyo oyokaki na studio, yango oyoka live. Yes, eza nango kaka bozala na ingénieur ya bien oyo ayebi son. Autotune eza ne ndenge augmentation ya internet ebimi na bandenge babuto banini banini banini. Donc c'est ça, si tu chantes pas bien, Voilà. autotune mpo koyemba bien te. Aujourd'hui, nous pouvons aussi dire que Fally Ipupa na réseau ntango alobaki ke artiste et musicien nyonso ayemba na autotune. En parlant comme ça, donc ça se voit qu'il fallait a raison. Tant Là, tu nazoloba. confirmes. Mais tant nayebi si yo secret bato bayebaki te sikoyo, tu vas me dire quoi? Tu as bien dit que no Fally Ipupa a raison, parce que aza na raison, parce que ngai natunaki ye te. Banda mpe musique ekala. Autotune ebanda depuis na batable mixeur eza wana. Eh. Lelo musique oyo ozosala, animation oyo bobandaki ntango ofanda bona ndenge mosala ekende lelo, on peut dire na bacollègue no bajeune oyo baye nsima na yo, tu peux dire que oza satisfait mpe na mosala baosala na bacri? Non, moi je suis pas comme ça que non, nalingaka ba polémique te, mais je dis la vérité. C'est pas Ce sont question mes difficile à petits. répondre. C'est ça, mais ce sont mes petits. Et des Moi, j'ai collègues beaucoup aussi. de carrières en animation au Congo. Ce que je dis souvent chaque jour, que l'animation au Congo eza ya kokufa. Olobi. L'animation au Congo, soit on donne chez le DJ, bah soit ba DJ nde ezalaka Akoma mwa ozwa ba non, ekozwa place te parce que Ekomi. L'animation normale avec le drum, le son de DJ là, son oyo basala yango proclamation. Nous, nous travaillons sur live, donc c'est ça, ouais. Donc yango wana, donc c'est ça. Donc naloba na bapetit ke baforce boulot mpo nga boconvaincre nga na sebe, nga nabinaka na pale na nga, nake mpe boîte na babina, mais so Bakra nabina bacollègue na yo. Ya baanimateur tout ya Congo, na ya bajeune garçon, na bapetit na biso bazoya lelo. Nakobina na nga, mais nakobina lokola mon frère Jesak te. Kaliwenze, kaliwenze wana masalaka gabalaki wana kento lekela zemio. Voilà. Badoba wakoyima ya dozosali klikata kwatu. Enwa tugunwa kunwe. Tugunwe. Donc totika ba G. On dit la vérité. Série na biso. Otali ba Bill Clinton. Sengo kudi bende. Aye pena. Ngewele mama mpuzi mwami nkalanga nzimbu ekuama. Kolo Kinshasa mpamba pamba lukumponde. Wana les marquis. Donc sentir qu'il y a un animateur qui travaille. Amisa eloko pena kembi po abimisa kikongo mais c'est un luba. Saka travaillaki. Papa nta tonalité bakongo bazombo. Po biloko bazombo. Po ya muluba ba akenda biloko bazombo. C'est un bon artiste. Un bon artiste atoza mongala. Faut travailler ba langue tout normal. Ezala ba artiste biso ebele bayembaki Swahili yoka nzaka mswahili. Bakotuna bomuteke. Mazile mazile mamunzale ya. Oh mutu abandundu rien aza na ekolo ne mongo boye. Bilabel. Je te salue maman. Donc yango wana biki ba animation faut forcer. Ezaka mais on dirait c'est Léo bimisi ete na bato tangi. Mais toi tu es trop pressé parce que j'ai pas encore fini. OK, je t'écoute. Je cite les noms des animateurs. Voilà. J'avais commencé chez Jacques, n'avait pas Bill. C'est le bien. Bien. Alors bakina ye oyo mpena pepeda maison mère cérémonie neti maison mère bena animation bilake eningani bazwi nango baroi David mozosanti mina babwaki générique wana babwaka kaka ya alerte générale, alerte générale na santa mpena non donc mokolo akotikala moko, donc selo azalaki support na bango, soki azalaki te enge aza madusu enge bagénérique ya bana mikie. Constate oyo nga namona, nasali constate, namonake baanimation esala bien mpo na bosala baanimation yango. Bapetit faut batravaille te, eza te mpo tolobaka kaka, tondimaka kaka. Soki omoni bacri eza bien te, luka ya mwa kala mpe so bacri. Donc c'est ça. Ndeti lelo boye nde otyo baleki batravaille, yo toloba te ntango ozobwaka mpo ti lelo oza na podium, ti lelo. Nazobeta générique na fe nanga manda. Tokoma wana, mais naye nasala, tosala na exercice moko comme oti oloba eya na baorchestre oyo yo oyebi. Nous parlons aujourd'hui de Wenge Musica Maison Mère obeta le 4 juillet na foyer national na Belgique wana son Vraiment Ngiama Mankanda, vie na nga palais. Babiso mta kabelo la mana ya nzoto la tisika lingi. Nga vie na nga Werrason na kabela nga ba plan. Na benga vie na ya ti palais. Vie ya kipanga bien biloko apesaka ye mwa ayebi. Yoshi ya mamoto ya danger ba blouson cher. Donc je salue vie na nga Ngiama Mankanda Werrason. Bonne chance à toi. Wenge Maison Mère, Wenge Maison Mère tous les 4 juillet. Napesi bino na maboko ya bafanatike ya Nzambe. Donc vie nanga Ngiama, salaka makambo ndenge ozala osala kala. Ouais, c'est ça. Le 4 juillet, na forêt nationale, son excellence Ngiama Makanda Werrason, notre ambassadeur de la paix, ba mélomane à la bonne musique, bozalani belé, comme on dit, Odile Manzaka, moi Nzambe, somba billet tia na nzungu le 4, fongola na forêt nationale na Belgique wana, et ozala bien ba 140 de kuta, maître Didia Sikatenda, chargé à stratégie dans la Belgique, pour na osala déjà, maramu deuxième équipe da mataki, tozela ba dernière équipe soki mati, Dieu merci Mbadinga, bomona ya 100% start, tozali na son excellence Ngiama Makanda Werrason, a confirmé bino ke en tout cas soki akomi billet oza esusu te. Donc bamama Claudine Ekino esi basomba babillet na bango, Golf Kizola dégâts matériel esi basomba babillet, Pierrot Nsumu poto na poto, Bashman badégâts Schengen, en tout cas ekozala bien. Papi Kakol Sebondo ya machine neuf yang chef d'orchestre atoke Yaba président génération Berceau, je te salue. Ah oui, ntango aloba bato awenge boye na raisonner mwa moko mauvais nono kisoli. Joyeux anniversaire à toi, aéroport international Anjili. Alain Mampala. Alain Mampala, je te salue. Je dois revenir lelo toloba. Lelo na Wenge Musica Maison Mère, animateur no yebi a travailler lelo na Wenge Musica. Est-ce oyebi pe ba animateur baza? Nazotanga ba animateur tout ya Congo, papa na ngai. Te na Maison Mère minute oyo. Nalobaki ba animateur tout ya Congo na ba orchestre tout. Donc tozonga te na ba animateur faut ba travailler. Donc owa waza ba travailler te. Na we mwana question batuni peut-être na biso répondre aux questions. Nga na répondaki déjà ke baanimateur tout ya mboka batravaille, batravaille mpo tosimba mboka na biso. Animation eza bora liseki te. Donc ekufi. Animation eza lokola nzembo, petit na nga. Créer cri, sala message, moto ayokaka neti bakimisu na bwaki na générique na biso ya Wenge référence pa Manda Chante. Mama basi mosusu bazali kobala te, wololo wololo wololo, olingi ye na ntongo na midi boboyani, wololo wololo, nsokotuni ye koyebiso ezalaki libala contrat o amayangalele. Cédrik Ngindo ayangalele, amayangalele, Serge Kindomba ayangalele. Siko biloko nazoyebisa yo yaya, ce sont des messages. Moto akobinisa eza drummer na bassiste, akoniente mona kuna na nsima. Message oyo soki ozoboka na animation eza. Kobwaka so baklia pambamba teka eh, basi mobimba ye basimbindi ye boye, bazongisi ye boye, na suka nango bêtise. Vraiment toboyi. Donc yo titulaire, oboyi makambo wana? Nga titulaire, baanimateur tout ya mboka. Nommé par qui? Nommé par Seigneur Jésus Christ, Nzambe asala likolo na se, Yesu koboya ye. Merci beaucoup. Boyeba koloba te. Nayebisi bango sikoyo. Voilà. Bango mpe question eza lokola te, boss, question eza lokola vie na nga Dani nde nayebisanga maître. Boss azala boss, aza boss, akotikalaka boss. Donc lokola vie na nga Dani nde nayebisanga maître fois que dans la vie, petit na nga biscuit, faut obwakaka message. Ok, vous êtes des éducateurs. Oui. Et bah, leader des opinions. Yeah, et aussi on est des ambassadeurs. Donc nalobi na ndenge malamu, nalingi nanga polémique te partout dans le monde. Et puis nakoma na boule mo, nakoma na bapeti nanga basécurité, baanimateur. Oh. Soki oza na leader mo, bokendaka bapoto felo, tobinise te. Ngambo nabengi leader so peti oyo wana asala ekole nanga, des écoles nana babana bana basisa ntiki baza. Na université na yo. Zwa peti omeka ye nano, mpo namoni mpe mo baanimateur moso bakokosa baleader. Oh. Poto ebele kaka, poto ebele, ma animation ekangaka bana luketu. Wana na orchestre Congo. Na baorchestre na biso ya mboka oyo. Na Jet Set, animateur oyebi na Jet Set. Kotanga na bakombo orchestre te. Oh. Nalobi na yo boye, nalingi nanga polémique te. Kotanga komba motu na babongo te, ebimisanga Ferre Gola moto mabe. Ferre Gola ndeko nanga, na Bakongo. Bino na bino Bakongo, so musique. Nazoloba makambo na ye na bino, nakomonaka moko mosusu mpo nakamona baanimateur ebele kwenda futuka, kwenda futuka, kwenda nakosikiti na talo. Yozomata baavion. Eza grave te, nga mpe na matala baavion ya bakolwezi, baavion ekoma ya danger. Nyonso ezaka avion. So mata avion ya Kolwezi ya Lubumbashi monde ekoma bakotuna oke Paris. Surtout quand maintenant rapport à Nzil. Donc là on a ça, c'est quoi? Donc, animation, tosimba animation. Oza na leader na moto na ye yangi ama obe JB Mpiana obe Fally Ipupa. Adomema mpona succès na ye, mais yo eloko ozoproduire na orchestre, omona tikala sebene kobanda sikoyo esili, tokopana biso to générique ya sika. Echokaka yo, hein? Ça me fait mal parce que les gars ne travaillent plus. Les animateurs sont devenus Qu'est-ce qu'il faut faire maintenant? Il faut faire l'école. Moi, j'aime mon école des écoliers. Si tu vois que l'animateur et l'animation, ça te vient dans des écoliers. Naya na besoin nakomona oye, nakopesa bacri ya bien na rythme ekobetelo na nsima. Mais ntango oyo ozomona ke bango baokoka te, pourquoi ba yo moko okoti na orchestre ya bato wana? Mais c'est yo makambo ozoloba eza juste. L'orchestre bato na structure, eza na chef d'orchestre, eza na leader. Yo ekotaka na orchestre kaka dans pamba, bazwa yo te, bosolola na moto wana te. Musique yango ekoma ya babudation na kekamba monde mona mai. Pardon, naoya te, nga na mille esprit, naoya te. Yo mille esprit, oyebiki te bato baotala biso. Nauti oloba na début, nauti koyamba yo na émission interview tosala ye nano émission place oyo kobeta générique na Didier Lacoste. Te, nakende kotala Maifoudre, ezalaki concert. Papa, ngam nayambaka yo. Oyambaka mobosani mpo naloba te bo moto ata bomi moto bakosambisa te. Natalaka makambo nyonso obulumu na ngai, nakendaki kobe te. Ok, oyaki générique, oyaki concert ave na ngai Lacoste, okuti nga kuna, toki na projet tosala générique. Non, tosali te. Pourquoi? Ah bon, na comprendre te ti sikoyo, nayebi te soki ndenge nini. Bobwakaki te, ebimi te. Et puis mbala moko talaka sikoyo, nakomi nanga pa ve Manda Chante. Bakri yango ye. Te, mawa te, tosola bien, tika babiloko wana. Biloko? Nayelaka pa Manda Chante. Référence. Nabwaki ye biloko yango. Oyo bwaka epa Didier Lacoste ye. Non, wana bacri mosusu générique oyo nabwangango kala va kutomonaka kuna, ezaka ma batemps mpo batravail ezalaki makati, wana olinga mpena générique ezala bien, tozotravail malembe malembe. Manda logique. Donc nde eza bo générique wana eza bana kini bozwa générique wana ya Manda Chante. C'est pour quand? Titre nango eza nini? C'est pour quelques jours là. Titre nango eza nini? Ye moko leader nayebi ke oya kozwa ye lobi bosaso émission. Oyo eza bandenge ya stratégie ya mouvement, ye moko moto akolobela makambo na ye, oye leader ya mouvement. Awa epa Kumu Manda Chante, devant caméra na biso, ozoconfirme biso oye en tant que membre ya orchestre boye, oye en tant que invité? Awa na kati ya Wenge Référence ya Kumu Manda, naye lokola invité te, naye lokola effectif ya bamusicien ya Manda. Donc travailleur ya Wenge Référence. Travailleur ya Manda Chante ye. Ok, mosika. Biscuit des écoles. Je suis un travailleur de Manda Chante chez Wenge Référence de Kumu. Le 30 juin, Kumu Manda Chante. Bazwa biso bongo, yo moko oyebi na Hôtel du Fleuve. Hôtel du Fleuve. Baomona travail, droit d'entrée 100 $, na tomona te. Kobebisi, omoni kobebisi. Nga na bino ke non, borchestre ebele te beta na Hôtel du Fleuve. 100 $ babetaka yango. Nayebi yo vérité, bokesa yango so totangi kanga nga koyebi so. Lobaka. Ezaka baHéritier Wata, baFerre Gola, baFally Ipupa. Mais babaorchestre. Nalobi orchestre minene naotanga na mokili, orchestre yango ya mokili yango wana, baorchestre nio oyebisa ngai ebeta kuna note. Bo BCBG. Abo BCBG orchestre moke? Oh, mais yo obi baorchestre nini ebeta kuna? Bo Maison Mère. Misaka polémique. Te, polémique te, eza na Maison Mère kobeta, mais sikoyo nayebisi bino bao neti bazobaka neti. Neti banani? Bon, bayebaka Manda Chante eza grand mouvement. Manda Chante, c'est un grand leader. Voilà. De tokobeta bongo na Hôtel du Fleuve. Le 30 juin. Droit d'entrée 100 $. Po jour yango bamisu babeta nango na bacité na bakermesse. Bagrand mouvement. Omona wana bakermesse, mais biso. Wana olobela Reddy Amisi, le 30 juin babeta na Beni, le visionnaire. Non, wana mpe nanga je le salue. Ah, et puis, yo obi bamosusu na bakermesse, nga abombaka te. Eza maloba nango mosusu faut comprendaka ya monde ya musique ya papa. Nakokoti otyakuli bondasi mpe obimi. Ok, nga na nanga droit nabetoka biloko ya maipai, esali ya Reddy, mais bocomprendre que biscuit des écoliers, botala nga tu sikoyo na Wenge. Référence. Référence Manda Chante. Naza membre effectif ya bamusicien ya Manda Chante, je suis un travailleur de Manda Chante. Parce que Pourquoi ça, le choix roye pas Manda? Eza image oyo nazwa pa Papa Wemba. Papa Wemba ntango azobeta na baorchestre ya Viva selimo, mpe Papa Wemba aboma orchestre, atikela orchestre, akenda okota wapi? Epa vie na biso Tabu Ley. C'est la vie, bomona bavie ya bamusicien bakoma danger, ezalaka bongo. Solo nayepa vie na nga Manda mpona protéger kombo na nga ekobeba te na baconcert ya pampamba na basima ndako oyo bosalaka baorchestre te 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 te. Papa Wemba ayaki maître d'école. Lokola Papa Wemba akufaki, ntiki esilaki te. Naye kobandela ntiki na nga pa ya Na Wenge référence. Wenge référence, pa Manda Chante. Manda Chante ayi pire petit, avait beaucoup. Papa Wemba azoyamba Manda Chante na misu vie na nga, Manda Chante na misu na nga na bandulu na biso. Tovandaka boye na Matadi, tokebi ndulu pa Ledia. Papa Wemba tozobetaka boye vraiment, naka cope nalala na hotel mo ekangama kuna na Ledia. Ayoki ayebaka te Papa Wemba kobeta. Vraiment, Manda Chante akita ndenge Papa Wemba ayamba ye, wana nomona bamisie tu baono ya pa Papa Wemba. So ayambi ye te, soki oza te. Totatuki tete la part Papa Mayamba ve Manda, Manda ve Manda mata yemba mbongo ve Manda lia papa mbongo bopesi ekoki te, bopesa azokele Kisasa mbongo. Aza mpena vie na nga ya Kalambai, ya même idéologie Molokai mpe yango wana kati ya Wenge référence. Et puis nasolaka bien na JB Mpiana, nasolaka bien na Werrason. Nakojire bino na kombo ya tata mpe mwana, na kombo ya tata Nzambe. Vie na nga JB Mpiana aza wana, vie na nga Werrason aza wana, Fally aza wana, Ferre aza wana. Naza na rancune na bango te. Et puis baza bato oyo nga nasola na bango bien. Oyeba Adolphe obibisaka ye te na bakopi Vieux na ye. Adolphe, c'est notre vieux, eza kaka kobosana. Je salue vieux Adolphe de Mingezi. Donc nga nde naza a nasolo na baleader wana nyonso, omonaka bayebi. Tobengana, tosimbani maboko, nazwi mpe mbongo akabeli nga, tosololi. Vous comprenez, hein? Fally Ipupa, je ne peux jamais kofinga ye. Ata makambo nango koswana etali bango, nga bapolémique ya nga te, ya bato baoyo baza nango. Ça, c'est vrai. Fally ayedanga mpe na ndenge na ye, Ferre ayedanga mpe na ndenge na nga. Moye nabetela bino makambo oyo ayedelanga eza te. Mbongo nga nazwaka pa Ferre esungaka na bamakambo moko boye, nazala nango difficulté. Nakoloba te ye moko Ferre Gola so atala émission oyo, azoyebaka biscuit ya mbongo napesaki place tel, place tel. Alors Héritier Wata, tovanda na bango, tozala na bango ya bapale. Le 3 juillet, Zénith de Paris. Sikoyebisanga nakoma ennemi na bango mpo bakomi na bambongo. Baza bandeko na ngai, baza bavie na nga JB. Ah? Ah? Olobi? Bamasa baJB ba bavie na nga, baoyo bavie na nga, baFerre ba bandeko na nga, Héritier ba bandeko na nga. Ça, c'est vrai. Bamasa na ngai de bango mpo tobetelanga maboko, basalaka musique ngenga. So lelo bango baza na bamoto te, yo soki obimisa moto na yo moko, banda wapi? Topesaka mpe maboko na bamasa tu oyo bazotravaille, baFabregas. Maestro Fabro. Bango tu wana topesaka. Badeplique Pomba. Badeplique Pomba. Ba Miel topesaka de son. Bango bamiel de son baza ya biso. Congo RDC, Léopard, tokamana ndeni. Tika bapolémique na ya na boyi mo pa ve Manda Chante, boyoka générique ezobima. Bapolémique te, yango ezobebisa musique ya Congo eh. Bizobazoba te, tolanda miziki ya Manda Chante ayembaki histoire ole boyembaka bapolémique. Voilà. Ayemba ba Ibrahim, ayemba banzembo ebele oyo lelo eya banzembo éducatif. Ya babenga œuvre miseso wana, œuvre no esili. Lelo toloba makambo ya œuvre. Nayebi ke yo ozalaka trop na internet, nayebi ke lelo oza nde toloba boa mpe baambassadeur. Message na bino nde bato baovanda na boye ezala capté partout au monde, boa sans frontière. Biscuit de Sekolwe. Polémique ekomi lelo na génération na bino. Tolongola JB Mpiana, tolongola Werrason, tolongola baadolphe, na cinquième génération, po génération no eza Ferre, Fally, Bill Clinton. Toloba yango po époque yo ozorégner, bango mpe baorégner. Orégner na bango, tona bakare mosusu na nobeta baprix, peut-être bakare nanga mosusu ezalaki bachere koleka bango. Voilà, na époque yo mpe ozalaki na succès makasi. Atalaku, mais atambola na ka koleka mpe chanteur. Oh. Toyebi te. Mpe na kaseri wana nazotambola taka 2003 na kare ya 7000 dollars, na banda lupango ya 10 000 balles. Donc lelo eza lokola bavaleur bajeep ba 50 000, ba 60. Mais yo préférera mutuka ke lupango? Écoutez, wana bavie privée, tobeta yango te, tona bafamille na biso. Yo olobi. Mapango te, ngai na ndeti yo kaka tokobeba nao. Nalobi makambo bavie te privée, naobeta lisolo ke ah, sero wana mpo ozali na bakare bongabi te. Sero wana normalement naye na kara chere, osero wana misu batambola na ba petit na ndeko na ngai na bato bakombo te, atambola RAV 4. Walala, nayebi la vérité nani? Mon collègue Célio. Ah, Célio, kasi ezwa mbote ve nga linga mpo na vérité. Seri yo tambolaka 7000 dollars, Célio yo RAV 4. Célio Fally Ipupa, c'est mon frère. Ana 190 ya sika. Wana yo Opel Tigra 7000. Wana yo? 7000, Opel Tigra 7000. Wana Ferre atambolaka kani? Ah, Ferre mpena twana omonana nete nga bato na nga bafali mpo toyai na Quartier Latin. Viva na kati ya Matonge. Osho eza na osho, biso toza na lokolo ya makandakanda. Mona oleka nzala, nasala baaffrontement na bamisi ya Quartier Latin. Nakoya na bato fulukana na porte ya Quartier Latin, namoni bebe kero na bambi ekosime. Mais oyebi ke eloko moko nasali constat, bato basali basilenga na nsima caméra, otangi bana baatalaku, oyembi bacri na bango, mais c'est comme si nous avons constaté aussi on BCBG ebimi te. Tomoni toza na batutu Kaluji, toza na bachef d'état major azali. Otangi ye te, oyebi olongola ye na animation. Te, lisimu aza wana. Kini ya yo olingaka mingi? Lisimu tala baye mabe, nalembi libala o oya pasi mama, nalembi na ngai nzambe o ngwasuma ngwasuma ngwasu. Balakini boyebi oyo nabetelaka bango nyonso na ngwasu. Donc omona eloko na asepela nde azoloba mabomi ye moko abetaka bango. Tozoloba vérité, bino vérité bokanisa neti moto abomi moto. Te, mpo ngana ezalaka ya yo. Je dis la vérité ke na ngwasuma nabeta bamasa na ngai parce que j'avais nabimaka meilleur animateur 2003 2003. Yango na meilleur animateur. Lelo tona 2026. 23 ans après. 2003, 23 ans après, bapeti wana bakoma mikolo, babala, bato babala, bafaka fimbu na bango. Te, bacollègue, bapetit. Oya mwana moke, mwana mokaleli bomo yeye oyo bisikiti oyo olembeseke nangu bonkabe yanda yanda alobenda alobusa wasuma kiyanda yanda ebeta ntina babali yo boya bisikiti yo nani kila mogroso eza na temps ti lelo de génération à génération. Lelo bato balobaka ozalaka orgueilleux, obudaka baninga, bakozala na raison yo motango ovandaka. Sikoyo benga bato to bana Matonge, bato to balaka pembeni na biscuit. Non, moi je parle des artistes et musiciens, non des fanatiques. Te, nalobi ka explique exemple, tuna bana Matonge, tuna bato omona mi bakanga malanga, bato bayebi nga orgueil nanga eza na émission awa na podium. Mais na vie privée? Social na bato, papa bayebisa déjà bamusicien na réunion, biso azalaka social, taka grand prêtre po papa mazomona nde na vivant ya kolia na kokabola na bato, tozalaka bien na bato, donc c'est ça. Ekomi nango mpe déjà bamélomane balobi: ah, Biscuit aza kogeya, monaka ye nde aleki Kongo mbima na animation. Bavene ju na Mbafu bazala na mboka oyo, bavene Titu Kaluji, bato ebele, bave Robert Ekokota oyo lelo mpe non. Vie tuna Mbafu oyo ozotuna lobi, totosola neti ata ba 24 minutes na WhatsApp. Aconseille yo nini? Te, otuni baquestion genre na wana répondre. Vie Juna Mbafu kutu, vie balolobaki azalaka bongo te, ngai nakaka mabe te, naka ndenge Juna Mbafu azalaka. Donc ntango soki tokutana première fois na vie, moso auti Londres, ye tozalaka na ye, totambola na ye, toliaka na vie wana. Je sali vie big one. Juna Mumbafu. Mumbafu ye mpe pire vie. Mais loko na oprendre yo, bato boka mpe géri mona mana Héritier Wata ezobima. Ni Héritier Wata, ok. Eloko moko na oprendre yo, ngai aza orgueil te. Oyo nyonso amonanga orgueil, aza jaloux nanga po akoki nga wana na baya miki wana ozobanga na Non, c'était pas avec tout le respect. Tu peux pas dire blon namna baya. Balimbisa. Je retire la parole, ouais. Je retire la parole, mais yo aussi zala prudent parce que oyo oza oleka ne mille esprit parce que biloko boye eza nango ebele, baarme eza po ntango yo otunaka baquestion moko ya bongo po ozwa mpe bord na yo mponga alobi mabe te ke non, na répondre ndenge yo. C'est juste un rappel. So tieka likwanza, nga na likwanza. Toyokani. Eza bitumba. Là, je retire d'abord la parole. Oui, eza bitumba. Nalobi mabe. Eza bitumba. Alors leo nalobi boye, ngai naza orgueilleux te. Eza nde bacomportement ya biso bacongolais, incompréhension. Ngai naza mission koyo opesanga mbote, outi mbangu depuis kuna, toyemba moko bru oye na mbote. Oyebi combien de personnes bazwanga na mosika, batala biso? Fona na kama eloko moko boye, biso baartiste tozwaka nango, yaka humblement na kobude to na kotelema na kolongola chapeau na kopesa mbote. Naliaka na bato nga te, toza na orchestre, nakomona olia mbala na ye, nazwi mbala na le, naza moto ya se. Koyeba kovivre na bato. Na moto ya makasa. Donc moto amoniki akoki yo te, seke aza capacité moko te na yo na esprit yango akoki koapproche yo te, akomema sango no mabe. Mais so vai na ngai bisikita bayebi yoko ndima te, na demande kaka nakende kaka Kimbanseke. Okesani. Nakende kaka Kimbanseke, natala bayayo bakembaka kembaka. So naye natuna question moko, nayebi te soki ozala ya solo, répondre biso comme il faut. Époque moko osalaka mpe, nayokaka époque moko Biscuit aosala single, aosala album, ezalaki? Vraiment nasala yango, nabimisa yango te mpo moto yanga produit nga, que son âme repose en paix. Donc ezaka makambo. Album eza sikoyo? Bon, eza nango na katimini, producteur kaka. Naotikelo caméra, tala liboso. Mais na miniti oyo naza na makambo wana te vraiment. Tika, miniti oyo naza na Wenge, référence de Manda Chante, nakobeta su générique libanda ndenge nini? Nga na engagé na compagnie kote oyo. On a même da générique mo awa na beti ya sika, na boka bacri yo yoka nanu oyo ya sika, kopesanga réponse, kobenga yo mo ah sekete yaki mbuma. So secret no eza nini? Voix na yo ezokauka te. Secret mpe fo tobombaka. Olakisa bato, mutu moko lokola yo amoboya mpe yo. Le secret na ngai na oloba te, système kaka mare Livio to tonotala bapublicité sera 88 988 Livio papa na quel est ton secret? O mama na beta papa na le secret na nga bokoyeba te po mutu na mintu kinwanina kinwanina kibeni modiambu kintsasa kibeni ibebe mutu na mutu kinwanina bomibunda propriété. Tala corps elingi nini, physique mpe eza très important chaque matin, chaque matin. Wana batala boyoka professeur. Atala te, même yo eza mpona corps ya santé, vie ya motu, vie musique eza boulot, vie nde ezala molai, obelaka belaka te. Un, d'abord, je bois pas l'alcool. Je buvais, j'ai laissé à l'époque. Tika boki nakotaka ba 3 heures du matin, 2 heures te, wana eza makambo kala. Na ntongo so nalamoni na prier, fo natanda tapis na bana baexercice, tapis oyo batandaka na banda baexercice ya baphysique. Ah ok, il faut bien préciser, non? Obima eza oza mayele na ngai. Mais non, c'est intéressant. Fo natanda tapis na bino après de prier. Natandi tapis, na bandi baexercice. Baexercice wanga mo nayebi parce que nauta mpe suis un jiu-jitsu d'enfance jusqu'à 20 ans. Ye mpe aza. Te, wana mina na obunda na nga te, mais so omeki okinga nga kingo na soki nalinga nga tokanga kingo. Ah, c'est ça, tozokoli na self défense makasi, tozoka mwa judo su na litonge wa. Donc nayebi baphysique ebele, nakoprendre mpo omoni bien yango omonaka biso souffle ezali nakobanda mbango, otikali yo mwana moke, otikali na temi libumu eza nango, mais libumu moko ya normal par rapport nde tovivaka bien, po libumu so oserango te, obeti boye esili. Et puis yango wana quoi, na esprit ndenge eza clair ke babimelamela esisaka esprit. Bana master nanga bawiski boomela, oyaki no maître yakuza mokoma mokie, esprit beba peti babeto bambata, eza kaka zododo oyomela wana. So oza na besoin komela masanga, zwa bière, fungula na mesa pu masango wana eza protéine, ko protéine. Alors faut bien manger avant de boire la bière. Mutu mosusu amela masanga lete, ata omela bière yango, mbongo na poche, mela bière ntongo ti poko, ye kosomelaka bato masanga, ye mona soir avant alala le demu nsambo nakwanga kama odaye. Nzoto eza na besoin epema mpe tika alcool physique mabe mpe na bato te, kosalaka bato mabe te. Mon frère, moto asali eloko te mpo oyebika asolaka na moto, anasungaka ye, yo keba moto anasunga bandi masolo, batuni yo te. Kutu oyebi te prêtre petit oyo abeta masolo, ezalaka ni mayele, abeta masolo akati. Peut-être amona lokola ndenge yo ozalaka mokima, yo petit oyo azalaka molongo bilobalo, oza no bilobaloba te. Moto ake ebomisa yo kaka. Moninga azwi, beta maboko, ata kanga, ata asala hypocrisie, beta maboko. Jaloux esimba te, orevese ndoki. Okende kozwa kopoisonne mutu oyo, kozwa otindi bato babare mutu. Nayebi te so eza bule nini mpo na nga vi nanga, ata bamwasi na kosala yango te. Donc motema malamu te efongola nzela. Babiso tozala ata mission na bongoli motema na nakoma pase te. Tomona maloba ozoloba deja ya bonzambe, ezota banzambe. Tomonaka bamisie mosusu avandika oyo te, nakomi nanga chrétien. Oteyaki bato wapi? Po biso toteyi ndambo. Ese lelo oko rendre hommage na grand frère no Al Pacino na bacri abwaka na Viva la Musique? Manulu na manulu vaka, otikanga na mawa. Ah, ve na ngai. Nayebi pourquoi nasengi yo nzembo. Manumbu ngengalala menokile ndunga na bisikwe iyo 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 keti keti mini mame wana diyo nga na bula ntulu nga likolo keti keti mini yeyo po anotuna jomo wana oyebi ye ete. Wana réalisateur na nasali trop nga una yeba artiste akala bapere so natali pere oyo abetaka nzembo ya lipwa lipwa. Fo koyebaka baartiste na bino ya Congo. Ezala te komoni mutu na yo pene otala eloko takweya boye sigiti kasi orate na. Yo nde olingaka te baya biso kokweya. Mais pour je me sens se sentaka. C'est ça. Oya le 30, le 30 toza na hôtel du Fleuve. Na hôtel du Fleuve. Oya komona nabengisi bato lokola naloba te mpo wana ya makambo ya secret. Voilà. Donc bato ebele bakoya, baprêtre ebele bakoya, donc boya. Biscuit na le 30 wana, le 30 wana tozela kaka na générique oyo ozobwaka na Wenge référence akoma na chante ube, tokozwa mpe bainterprétation ya babiloko obwaka kala na kati ya sale. Mais non, biso na référence kila mpe ebetaka te. Tokobina mpe kila. Vraiment nda chante asala disque ne mo boye liboso. Voilà. Abwaka mpe kila na disque vie na obeta mpe kila kila mpe kila wana oyo tobeta kuna ape ebetaka nango kadebedebedebede, bayekola yango déjà, tobetaka na biso. Eza nango eloko moko ya grave te. Merci beaucoup. Je fais appel à tout le monde aux mélomanes à la bonne musique. Le 30 juin à Fleuve Congo Hotel, Wenge référence ya Kumuma na chante. Non seulement répertoire ya Wenge référence bokozwa ya Papa Lutumba Simaro, bokozwa ya Papa Wemba, à rendre hommage 10 chansons ya Papa Wemba kozala wana. Bomona précisément représentant légal ya animation ya Congo aza wana. En tout cas Biscuit des Écoliers na ye nde bokosepela, bokomona baancien succès na banouveau Nzambe asali kaka mikolo na baimprovisation kobima jour wana mpo ye improvisaka sur scène. Bocomprendre, nous sommes arrivés. Voilà. Manuel Luisa Lwako. Ayayaya. Manuel Luisa Lwako a couvre-feu. Bakoyoka biloko wana nyonso mpo batravail dia baanimation wana etina kotisaki yango déjà. Voilà. Na bato batali yo, numéro ya contact, badédicace. Vraiment mingimingi nakopesa badédicace na bato basungaka surtout biso mingi. So boko accorde nga temps. Non, tu as le temps. Je salue d'abord Garin Kumbu, garçon hollandais, sans oublier Dauphin Kumbu, sans oublier aussi Pasta Thierry Gabin Kumbu, Fidjolan Kumbu, wana ya famille na ngai. Nabosani te son excellence Cédric Ngindu akozala wana, honorable Christian Luzayadio akozala wana, sans oublier Christian Luzayadio. Maître Junior Adima. Voilà. Bakozala bango tu wana, hein? Le vieux Gigakese, Gigakese bakozala ya Bandal, moto ya mbongo ebele, bapapi Wemba bakozala, hein? Sans oublier l'honorable Pierre Ntsumbu mpe akozala na biso. Tobosani te nani, le directeur Didi Kelokelo, kulutu nanga Kelokelo mpe akozala. Ya Didi Kelokelo akozala, directeur akozala, sans oublier, hein? Crispin Lodi, Crispin Lodi napesi yo bambota trop, sans oublier de baza ebele, Didier Matusila, Jean Didier Matusila, sans oublier Didier Nzau Héros Dollar, Didier Zorbo Samba Masokama combattant. Vraiment nabengisi barelation tout ya Papa Wemba mpo balobi bien, vraiment na chante azohonore susu hommage ya Papa Wemba. Nzembo ya Papa Wemba ekozala. Donc tozala ebele mpo boyebi ke eza makambo ya kozikazika. Nabengisi Johnny Kokinzimi, ya Fredi Mambo. Babi ye mikolo oyo aza na biso, ya Fredi Mambo, sans oublier Motobe. Ah, danseuse ya makasi, moto tobetani na baviva, nabosani te. Je salue Boa Vida. Anya Star, la panthère. Anya Star, et puis nabosani te Blandine Litumba, nabosani te Mamichou Djika, la reine de Molokai. Baza ebele. Voilà. Numéro de téléphone? Nene Kalonda, numéro na nga. Plus 243. Kali Diogo Kali, plus 243 89 96 89 363. Plus 243 89 96 89 363. Benga na respect, tokosola kimia. Merci. Merci beaucoup, Nabi Grossi, c'est animation. Nous sommes arrivés à la fin. Si vous avez aimé cette émission, vous dites merci à Montréal, le plus beau de la République, Darcel. Grâce à lui que vous avez vu cette image. Merci à notre visionnaire de Solo La Vérité Studio, le boss Miguel et l'équipe Mobimba, Mouvier, Koumase Photo. Merci à toi depuis Paris, Atira Bisote, à Poupette la Française et topesa merci mingi na Arlette Magema, espoir de la jeunesse depuis Paris. Yarana Dieu merci Mbadinga. Élisée Lipanda, moi c'est taille, merci à toi d'être avec Dieu, merci. Déborah Eka, et Mikolo Alain à Congo Brazzaville, Mahana Kinshasa, Déborah Eka, merci à toi. Nous remercions Glody Dema, la champagne d'or. On se retrouve au prochain numéro s'il y a quelque chose à dire. Nous sommes là pour vous dire merci de mon invitation à Biso. Merci. Na 100% star na Sola Vérité. Merci beaucoup. Aussi, c'est option na nini? Na sabino Bobette Métis Kayen alobaki sur la seule émission. Bobette la Métis Kayen. Na kati États-Unis. Voilà. Sans oublier Freddy Vuma Chapa alobaki tobosanaka ye te. Ya Dudu Kiti de bato wana ya biso ya kati ya palais. Voilà. Nayeka na Kila Moroza, bayebaka Kila Moroza. Kila Moroza identité. Ye mwana mama lembele. Amode modengila mama luyeka yeke. Tika batikalaka bongo, tobakisi kaka motu moko awa eme bube bosaki ya loso. Merci beaucoup. Didie te na coffre fort mbongo ebele. Voilà. ON Multiservice, Organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création des logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Quand la vision rencontre le béton des rêves devient réalité. Bienvenue chez Thierry Bouddha Construction TBC, votre partenaire de confiance pour tous vos projets de construction, maçonnerie, architecture, construction des ouvrages de génie civil, carrelage et bien plus encore. Dans les domaines des constructions expérimentées, TBC allié savoir-faire, précision et qualité pour bâtir l'avenir avec vous. Avec une équipe expérimentée et des réalisations solides, TBC vous garantit des ouvrages durables et modernes à la hauteur de vos ambitions. Nous sommes au numéro 38, avenue de la Victoire, commune de Kalamu, quartier Matonge, référence Bibi Play. Pour tout contact, appelez-nous au plus 32. 466 249 007 +243 811 946 038. TBC, l'excellence prend forme entre nos mains. Dans une génération marquée par les larmes, les combats invisibles et les destinées prises en otage, Dieu n'a pas encore dit son dernier mot. Bruxelles, prépare-toi à vivre une invasion évangélique sans précédent avec le révérend pasteur Placide de Jésus. Dieu a vu la souffrance de son peuple et a décidé de changer son histoire. Dans le cadre de la vision mondiale et l'évangile du Christ dans les nations, le pasteur missionnaire Placide de Jésus organise 2 jours de convention en collaboration avec l'église au corps du Christ Belgique. Sous le thème Dieu change mon histoire. Tu travailles sans voir les fruits. Les combats se répètent. Voici venu le temps de la restauration. Une seule date, le samedi 6 juin à partir de 15h et le dimanche 7 juin à partir de 16h. Un seul lieu, Bruxelles, avenue du Marly 15, 1120 Bruxelles. Viens vivre le changement et poser les dépositions avec le pasteur Placide de Jésus, accompagné d'une garnison d'hommes parmi lesquels le pasteur Carlos Bouyamba, le docteur Israël, le pasteur Hugues Blaise Ferret de l'Allemagne, le pasteur évangéliste Marc Makiese, le pasteur Wendy Wenzel du Pays-Bas, avec une surprise inouïe, un homme porteur de la présence de Dieu par l'adoration, la légende de la musique chrétienne, le pasteur Franck Mouladja du groupe Écho d'adoration. Au fond de moi, beyond. Serviteur de Dieu, homme d'affaires, chrétien et chrétienne, cet événement est le vôtre. Venez expérimenter ce Dieu qui change les histoires que les hommes avaient déjà détruites. Sortir ya métro Satori, des gens pas Nazari. Maman, monsieur. Ah, et six. Je suis une femme quand même. Ah, je cherche la rue Christine. Ben, nous sommes à la rue Christine, mais vous cherchez quoi exactement? Le magasin Awatosa. Ah, le magasin Awatosa de chez Nicole Malonga. Oui, maman Nicole Malonga. Ah, ben justement, moi j'y vais là-bas. Ah, vous partez là-bas? Bah oui, si vous voulez, on peut faire route ensemble. Alors je vous suis alors. Bah oui, y a pas de souci. Oh, merci, merci, merci. Y a pas de souci. Mais c'est ici? Bah oui. Ah, merci, à tout de suite. Sensei, nazali na Satorus liboso ya magasin awa toza ya mama Nicole Malonga. Nazali wana esika Yuda aboyaki kolakisa biso na découvrir yango ngai moko. D'abord naza kokota na kati. Bonjour, bonjour. Bonjour. Maman, c'est vous maman Nicole Malonga? Tu m'as oublié ou quoi, monsieur? Je vous ai vu tout à l'heure, vous m'avez demandé la rue Christine, tout ça, numéro 3, chez maman Nicole Malonga. C'est moi qui vous ai emmené ici. Ah oui. Et bah alors, wesh, vous avez perdu la tête. Maman Nicole, elle est là. Ah bon? Maman Nicole Malonga, awa toza. C'est vous? Maman, mokili oyo bato baza motema mabe, hein? Banda na ya poto, soki naza luka magasin awa toza epa mama Nicole Malonga, batindanga kaka kote mosusu. Mais mama Nicole Malonga ye awa toza azala kote mosusu te, azalaka awa na Château Rouge. Mama Nicole Malonga, lukwa tozali na magasin awa tozali, nga mpe deja nazali. Toza deja na kati. Soki nazongi Afrique, osungi ngai te mama, libala na ngai ekokufa. Mwasi na ngai azali na problème ya toro na ya nsima, alingi fo te. Nsima mpe ya mibali, ngai moko nazali na problème ya troisième pied. Mama, naza so mobali te. Noko na ngai azali na problème ya diabète. Tababete itundi ye na nzutu, baza kolia ye nzutu, yango balobi diabète. Problème ya liboso olobi ke mama azali na problème ya nsima mpe tolo. Tolo na ye evimba, nsima na ye evimba. Papa, kos'inquiéter te, mama akosepa, libala na bino ekokufa te. Produit ya bamama yango oyo esalaka tolo mpe nsima, mipende, ba hanche, tout. Oyo ezali 100% naturel, pomade awa toza. Oyo eza mpona mibali. Olobaki mpe lisusu, olobi kozali na problème mpona yo moko, mpona troisième pied, mpo ya bapapa. Pomade awa toza mpona bapapa, mpona troisième pied, allongement na grossissement, yango oyo 100% naturel, oyo eza mpona bapapa. Olobi lisusu koza na problème ya hémorroïde. Café awa toza ezotraite hémorroïde, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce. Olobi lisusu ozali na problème ya noko na yo mpo na diabète. Produit ya diabète yango ezali jus. Soki ameli yango, estabilise taux de diabète na ye, ekomata te, ekokita te, ekozala stable. Elongi na yo ebebi na batampon, papa na ngai, awa bato nyonso bayaka kaka na butiki moko oyo eza na Château Rouge epa mama Nicole Malonga. Awa toza mpo na crème miracle oyo ezolongola batampon original. Fo luka original nango sika eza kaka moko ya awa toza chez mama Nicole Malonga na Château Rouge. So ozobima na metro Château Rouge, ozwa sortie ya rue Christine. Adresse na biso ezali 3 rue Christine. Totindaka partout na monde. Site internet mpona minute oyo eza te. Olingi okomande, obengi mama Nicole Malonga na otindelo partout au monde. Mama Nicole Malonga, awa toza, awa toza. Olingi lobiko, mona mama Nicole Malonga, awa toza. Merci, à la prochaine.